Bonjour les amis de l'internet, bonjour Chati la Star TV, bonjour à tout le monde qui m'aime tellement bien, moi aussi je vous aime bien. Balobi ba fetaka kaka na ba oyo bazo fêter, ba oyo pe bao fêter te, en tout cas désolé parce que biso lelo c'est la fête, hein. Balobi c'est la fête, balobi que le mariage soit honoré de tous. Voilà, lelo balobi bonne année na biso ebandi lelo. Eh, ba joyeux Noël na biso pe ebandi lelo car lelo tobalisi moko ya nga. Hein, moko ya nga Rit la taille oyo tobengaka Rit la taille, c'est ma fille chérie. Balobi na mon internet, voilà que ngam na kotisa ye ben azwi pe libala na nzela na nga. Merci, félicitations d'abord à toi Rit la taille. Merci à tout le monde oyo balinga Chati la Star TV, mwana na bino yeyo abali. Hein? Merci à monsieur José Mavakala, notre pou. Ah! Babi maman veut dire que ekomi pende ya solo quoi. Naseki na kaka po taba pe na sima aoseka. Voilà, nous sommes là, nous sommes à la parcelle familiale de Rit la taille. Esika nini oyo toye kosepela na ye elongo, toye kosepela na famille na ye, na belle famille na ye oyo baye ko honorer biso, bakokisi mokano na bango balobaki bakoya, veut dire que baye. Voilà, nous aussi association de presse en ligne, baninga na ye oyo totravaillaka na ye na niveau ya internet, toye po topesa ye valeur, topesa ye lokumu po balobi libala, eh, bakumisaka kaka. Merci à Ndaya Maëlle, l'Africain libre, pour le conseil na yo, banda opesa Rit, tala maman ekomi na suka. Merci aussi à Messi 001. Adolphe Mbodo yo pozaki wana pona biso. Mon réalisateur, zula ngalo tabana, o sepesanga makasi, zula ngai nanu. Taba, bazela ngai yo nanu parce que ba biso bamoni taba seke bamoni libala quoi. Ah, veut dire so bamoni taba seke bamoni libala, babi eza vraiment ya koyinda. Toza ya kosepela, tokosepela na bino. Je profite de l'occasion pour dire bon anniversaire à ma maman chérie. Maman Césarine Omari, balobi lelo pe mukolo na yo le 19 décembre, balobi babota makaka eh. Babota ba. Joyeux anniversaire ma maman chérie. Eh. Là le maman hein. Joyeux anniversaire et maman et depuis États-Unis. Depuis États-Unis et joyeux anniversaire maman. Babi et biso pe to bali. Biso ba journaliste en ligne to se nini to bali. Balobi oh oh ba journaliste sans tabou babala. Oh ya sans tabou babala te bo moni Rit la taille mwasi kitoko. Mwasi sango abali oka ba comédien ya bango elekaki lobi eh. Ya ba comédien elekaki lobi. Ya biso bakolo YouTube. Biso nde tosimba YouTube. Donc 500 000 chaînes nde libalo ekoleka. Donc boyoka so taka maki boku mwana mongo. Chati la star. Rich la taille. Aïe. Eyindi. Yasmi pada sima kuna zo bata la patron la yaka. La patron la yaka mama. Yaka to moi la patron na zana sima. La patrona. Bonjour. Bonjour, voilà. Ani nango ezali ya. Ba bien za koyinda cette fois-ci to balisi. Ba bien on ne change jamais l'équipe qui gagne biso toza vraiment équipe toujours ba gagnante ba bi ba fille YouTube et Indi. Eh, Indi donc ba bi lelo eza journée ya rit yango toyei ko célébrer. Bon moi ba tenit. Tolo ba mi. Message ya José Mabakala notre José Mavakala notre époux. Oh, honoré biso message mon merci beaucoup, comme on dit toujours, à tout seigneur à tout honneur. Merci beaucoup mobali na biso pour na honorer biso. Il y a des bateaux ba qualifiés à biso ba femme ya média to sera légère mais yo moni comment est-ce que moi snoa se comportera envers yo tali ba qualité moni ke aza moi c'est ça kande balobaka. Merci beaucoup. Osali biso vraiment honneur biso pe to na retour to pesa lokumo yo pesi biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup balobi tokozongisela yo lokumu oyo opesa biso. Ngai napesi yo kaka merci parce que oyo olakaki ngai na ebandeli yango oyo okokisi yango. Tokocontinue tokende kozwa fête, tokende kocontinue ndenge nini oyo place nini tokosala fête na biso. Tozwa quelques bato bazolamba kuna na nsima et puis tokocontinue après. Ibomba Zadon. Amen. Voilà, nous allons continuer. Ah, tokota sikoyo esika nini Rite la taille babongise balobi abima lelo kitoko makasi. Hein, epesa bino goût. Bobaki oyo bafia TV babalaka te. Donc bali ndeni biso tobalaka na biso kaka. Ah, voilà, merci ya José Mavakala. Tozokota tomona mwasi na yo en coulisses. Mo cameraman elandanga, tozokota en coulisses. Tomona esika nini babongisela biso la taille, hein? Hein? Itiana la taille, hein? Babala kaka. Parfait, yo asombelanga nini mai? Pia Bayo. Pia Bayo. Yo olata bagi wana na ndeni. Pia meka wana. Te nazela te. Pia meka. Te asombela nga. On y va, tosala mosala. Image brute so esalaka mwa bien. Voilà, nalobaki na bino tozozwa ye en coulisse, tomona ndenge bazotise ye. Voilà, nalobaki na bino tokota awa, biso ye oyo toza awa esika nini toza en coulisse, esika nini bazolinga sikoyo babongisa ye, bakomisa ye bebe. Ana ye deya bebe, mais akoma su vrai bebe po bolula ye, bomona ye na ba image. Balobi José Mavakala olukaka makambo lelo mpenza omona yango mpo toyoka te na leta biso lelo toyoka te, tolala biso na commune ya Kinshasa lobi na 5e fete ebandi lisusu, donc tokali kaka bongo, donc tolala awa na commune na 5e fete ebandeli lisusu mpo toza na choix te ti heure oyo mpe mosika te tolalaka awa mpo toyoka te lelo, donc moyen te reti oyo aza moyen kutu tolobisa eza te. Bino mo bomwa nde baobongisi, toaja na retard babi lelo fete ya moi, donc moyen kutu toloba eza te. Je sais pas si je peux faire parler bato baza awa so bakoloba un mot, topusani mwa moke. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Relation nini boza nango entre yo na Rite? Nga nde mama Rite. Yo nde mama Rite. Ah. Esengo nini oza nango lelo? Papa, talaka na vie, oboti na bomwana, okolisi mwana, sikoyo mwana yango akoma opesa esengo. Azwi na diplôme, azwi mosala, azwi libala. Libala mpe ayaka tovanda te. Libala mpenza bakonte cha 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 yango wana. Ozali bozwi nyonso? Oh, nyonso ko? Non, ya niongo eza te, ata tonga eza te, donc nazwi mpenza nyonso nabonisi lisusu. Talaka, osengi taba moko baso taba mosusu, osengi super moko baso super mosusu, osengi nzungu ya monene baso nzungu mosusu. Preuve nde tokobima, omoni tosengi nzungu oyo baso susu nzungu oyo, babiso tosengi sani oyo baso susu sani oyo. Donc eloko nini okoloba na papa na biso na mikili ya poto bisika en tout cas eloko na oloba na ye, akwei na mabele ya malamu, atiaka motema na mai mposa atya na mai epola te, ezwa kusu te, ezalaka ndenge ezaleli, abanga te. Ye nde sikoyo asala makasi eloko ne ekoma kuna. Assurance nini mama? Eloko na ye te, mwasi na ye nde akoma. Biloko na ye, bilia na ye oyo Bilia na ye azolinga ekoma, mais lia. aza eloko te, aza Oyo mwasi na ye. bazolambela ye wana. Madame na ye. Bato ebele balobaka ke mwasi soki babali ye, mobali aza na poto, mwasi akotikala akovanda kimia te. Assurance nini en tant que mama opesi ye? Azala na assurance nini ke mwasi nde bokobatela ye awa na Kinshasa? Donc nana mingi oloba nde bisika tia motema na mai. Nga mona mwasi mabondeli na ozwa contrôle na osécuriser tout et pour tout. Donc ndenge azaleli ndenge mpe akutela ye, rien ne change. Amen. Merci beaucoup. Balobi bakobatelela yo mwasi na yo kitoko, okozwa ye mpenza na emballage ndenge kaka yo okutaki ye, ndenge kaka okozwa ye. Voilà, tokocontinue na baimage na biso, bazobongisa ye, tokoke kuna place nini esika oyo tokoke kosepela elongo na famille ya mobali na ye, elongo na famille, tomona ndenge nini tokoyambela bino famille na yo. Babi yo mpo honore biso, biso mpe tohonore ye, biso mpe tohonore, tohonore famille na ye. Joel Eyanga derrière la caméra, balobi biso nde baparrain ya libala oyo, toyebi yango depuis ebandeli ti lelo. Donc veut dire que biso nde baparrain, tokomisi yango ntina suka, tokóma kuna tomona yango ndenge nini ekoleka. Ntango nazalaki libanda ya makambo ya bonzambe, ntango nazalaki otelengana na molili ya mokili. Écoutez. Ngana na molili ya mokili. Ntango monguna azalaki otangisanga banzela mabe.